nazopesa mbote mingi na balandi nyonso bazolanda biso mokolo lelo. Nzambe nanga apambola bino nyonso bomipesi temps ya kolanda biso na nzela ya radio to pe misusu bazolanda biso na ba CD a partir ya ndako. Tikete kimia na Yesu Kristo ezala na bino na kombo na Yesu. Message nanga ya lelo nalingi na parler sur la nourriture de l'âme. Mutu nyonso azaka na posa bilei po ete nzoto na ye kola pona ko maintenir nzoto en bonne santé puis croissance ya malamu esengaka koliesa nzoto. C'est-à-dire que nzoto tozoliesa yango bilei ya ndenge na ndenge, mais malgré que tozoliesa yango bilei na ndenge na ndenge, mutu asalaka toujours choix ya bilei oyo ekopermettre ke nzoto na ye ekola, nzoto na ye ezala garder en bonne santé. Na choix ya biloko esalaka ke eloko nyonso ekoki koperturbe santé ya mutu akolinga kolia yango te. Ka typique ezali asupposé biloko moko eza ya kobeba to biloko wana eza deja netolobaka ekomi deja ngai to etat nango eza subien te. Omonake so mutu alie biloko olie contribuer na santé na ye, mais ekodéranger santé na ye, ekoki komemele maladi, ekoki komemela ye malaise moko na nzoto, bamisusu omona azwi diarrhée. C'est-à-dire que nzoto eza subien te. Pourquoi? Parce que ekotisi to encaissé eloko moko ezaki vraiment approprié te, eloko moko ezaki vraiment en bon état te. Maintenant ça va de même aussi na vie na biso ya bakristo, eza na babiloko mosusu oyo ame na biso eliaka oyo ekoki komema bonne santé na vie na biso spirituelle to pe ko détruire pratiquement vie na biso spirituelle. Alors il faut maintenant peuple nzambe azala enseigner pona koyeba biloko nini ekoki ko détruire bomoi na spirituel, et puis biloko nini ekoki ko faire que bomoi na ye e progresser, bomoi na ye ekende de l'avant na kati ya relation na ye na nzambe. Nde biloko toli tomona na mokola lelo na grâce au nzambe asali biso yango to intitulé message na biso la nourriture de l'âme. Mais avant to koma kuna na sepeto fungo la Bible tozoke na mukanda Genèse tozotanga chapitre 3 tokobanda partir à verset 1 jusqu'à verset 6. Makomi lobi: le serpent était le plus rusé de tous les animaux de champ que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme: Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent: nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit: vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme: vous ne mourrez point, mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. Verset 6. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Et elle prit de son fruit et en mangea. Elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle, et il en mangea. Nzambe apambola liloba na ye na kombo na Yesu Kristo. Eloko liboso pona ko comprendre bien choix ya sujet na biso na mokolo lelo otozolobela sur la nourriture de l'âme. Eloko liboso na ngato comprendre la composition ya mutu. Nzambe tango asali mutu esprit. Mutu aza esprit. Maintenant mutu oyo esprit oyo ezofanda na kati ya nzoto, oyo eza nzoto, oyo eza physique, et puis esprit oyo eza na âme. Ce qui fait que mutu aza lokola na 3 dimensions. Il y a l'esprit, il y a l'âme, et puis il y a le corps. Ça je crois que eza eloko moi bato ebele ba si ba yebi, mais na kolinga un peu na kota na on a détail, parce que ce qu'on comprend de façon détaillée ne ko aider yo au comprendre point na nini choix ya sujet oyo, et puis importance nango na vie na biso ya bo Kristo eza nini. Eloko liboso, comme je disais,
mutu aza na biteni misato, mutu aza esprit, mutu aza na âme, et puis mutu aza na corps. Alors biteni misato oyo ekoki kozala catégorisé to pe divisé en deux grandes parties. Il y a la première partie qui est invisible, où est composé na esprit na âme. Pour nini parce que esprit ya mutu na âme ya mutu emonanaka na misu te. Et puis deuxième partie, il y a la partie qui est visible qu'on appelle le corps. Donc ce sont là les deux grandes parties qui constituent l'homme, une partie invisible composée de l'esprit et de l'âme, et puis une autre partie visible, ce qu'on appelle le corps. Maintenant, mingi soko tanga na makomi en Nzambe, ozomona makomi ezolobela sur le cœur de l'homme. Na olinga lelo yo bana Nzambe ba comprendre quand la Bible parle du cœur de l'homme, ezosala allusion na partie invisible où est composé na esprit na âme ya mutu. Maintenant la communion de l'esprit et de l'âme, ou soit l'ensemble de l'esprit et de l'âme, yango de Bible ezobenga cœur. C'est-à-dire que tout temps Bible ezolobela motema mutu, ezolobela sur pompe ya makila oyo toza nango na kati ya nzoto to na kati ya poitrine na biso te, mais ezosala allusion na partie wana invisible où est composé na esprit na âme ya mutu. C'est ça qu'on appelle le cœur selon la Bible. Maintenant mutu aza ba dimension miso ne tolobi esprit, âme et puis corps. Maintenant pourquoi nous parlons sur la nourriture de l'âme? Pourquoi? Parce qu'au moment que âme maintenant en soi est un centre, il y a personnalité à mutu. Quand on parle par exemple d'un certain Claude, to mutu moko azo oyebi un ami ou soit un collègue comme on est Claude. Quand on parle de Claude, ozo sala allusion ozo mona comportement ya Claude, ba agissement ya Claude, ba attitude ya Claude. Mena ba biloko wana nyonso ezaka fruit ya makambo eza na kati ya âme ya mutu. Yango ndeza centre ya personnalité ya mutu. Mutu agisaka ndenge nini, mutu alobaka ndenge nini, mutu oyo arezonaka ndenge nini, babiloko wana nyonso eretuvaka na kati ya âme ya mutu. Yango eza centre ya personnalité ya mutu. Donc personnalité ya mutu efandi nde na kati ya âme na ye. Maintenant âme en soi eza composé na ba partie misato. Na osepela ma bandeko balandanga malamu, parce que soki o comprendre biloko malamu, c'est alors que o comprendre pe message bien. Âme ya mutu eza composé na ba partie misato. Partie ya liboso eza oyo tozobenga volonté. C'est-à-dire que Nzambe ntango asali mutu adota ye na capacité to habilité moko ya mutu a décider, ya mutu aza na propre oyo tobengaka libre arbitre. Maintenant composante wana eza na kati ya âme ya mutu, yango nde tobenga volonté. C'est-à-dire que mutu aza na libre choix ya ko décider sur quelque chose. Eza habilité wana eza na kati ya âme, yango tobenga ngo volonté. Maintenant deuxième partie ya âme ezali oyo tobengaka émotion to ba sentiment. Ezokosala eloko moko na kati ya âme, eza place ba émotion na ba sentiment ezaka créer, yango pe eza composante na kati ya âme ya mutu. Maintenant troisième partie oyo eza très importante, ezali partie oyo tobengaka pensée. Nalobela ngo ndenge wana na français, parce que na anglais nde ezwaka vraiment sens malamu. Na anglais tobengaka ngo mind. C'est-à-dire que eza place pensée et se formulaka, place ya pensée se formulaka, nde eza troisième composante ya âme ya mutu. Donc âme eza na trois parties. Nous avons la volonté, nous avons les sentiments et les émotions, et puis troisième partie eza pensée. Maintenant na kati ya pensée ya mutu, ou soit conscience ya mutu, c'est ça le terme que je voulais dire. Donc c'est-à-dire que toza na volonté, toza na ba émotion to ba sentiment, et puis troisième partie, le mot qui convient, c'était la conscience. C'est très important. Mais la conscience maintenant en soi est divisée en deux parties. Nous avons la conscience elle-même, et puis nous avons la subconscience. C'est-à-dire que âme ya mutu eza na trois parties: la volonté, les sentiments et les émotions,
et puis la conscience, ou soit la pensée. Dans la pensée, nous avons la conscience et la subconscience. C'est comme ça qu'on devait expliquer ça. Maintenant, et que la âme est un centre, il y a personnalité à mutu na vie naye azalaka ko enregistrer biloko ya façon na façon. Maintenant ba biloko nyonso mutu aza ko enregistrer o mutu aomona to mutu azoyoka ekendaka directement na kati ya âme ya mutu, ezokende directement na kati ya pensée ya mutu. Maintenant omona ke esprit ya mutu ezalaka affecté en bien ou en mal selon que âme ya mutu ezali rempli na biloko ya bien to na biloko ya mabe. Maintenant mutu pe maintenant po nzoto maintenant esala likambo epose acte ezalaka na posa ya ke âme ya mutu epesa ye commandement avant que nzoto est exécuté. C'est-à-dire que âme ya mutu eza tellement importante ezo jouer rôle moko oyo ekosa ke bomo ya mutu ezala sauvé to bomo ya mutu ezala perdu. Na sens que soki âme na yo eza rempli na biloko ya mabe ekomema influence wana na nzoto ekopesa commandement moko négatif na nzoto, nde omona nzoto ya mutu poser acte moko eza négatif. Pourquoi? Parce que âme ezalaki rempli na biloko ya mabe, na ba information ya mabe. Alors quand maintenant âme eko travailler ekoti na kati ya pensée ya mutu, na kati ya pensée ya mutu, parce que makambo nyonso ntango eza ekota na kati ya âme ekende na niveau ya pensée ya mutu, na kati ya pensée ya mutu nde mutu abandi kose formuler baide wana nde ekosala sikoyo ke emati na basentiment mpe na baémotion, emati na niveau ya volonté, nde mutu adécide soit kosala likambo malamu to kosala likambo ya mabe. Nayebi te soki jusque là bandeko vraiment bazo comprendre makambo bien. Naza vraiment na souci ya ke bato ba comprendre po ba sungama na liloba oyo na koyeba koma bakoki kobanda ko nourrir ba âme na bango. Nakoki vite très vite na nazongela makambo na lobi depuis le début. Nabi mutu aza na ba partie misato, mutu aza molimo, mutu aza na âme et puis mutu aza na nzoto. Par ba partie misato eza divisé na deux grandes parties. Partie moko eza invisible composé na esprit na âme parce que muscle koko mona ngote, et puis deuxième partie eza visible auto benga corps. Maintenant na partie o eza invisible yango de Bible et se référera comme cœur ya mutu. Cœur ya mutu eza mutemo tozomona na kati ya poitrine te, mais cœur ya mutu selon Bible ezali la partie invisible où est constituée na esprit na âme. Maintenant comme on parle de la nourriture de l'âme, tu dois comprendre âme yango moko eza composé na nini et puis zo fonctionner ndenge nini. Tu dis que âme eza na trois parties na kati ya âme. Tu as la partie liboso où ezali la volonté, c'est-à-dire que habilité ya mutu ko décider. Deuxième partie eza partie to bengi eza constitué na ba émotion to ba sentiment, et puis troisième partie eza auto bengi pensée. Na kati ya pensée toza na conscience et puis toza na subconscience. Maintenant mutu tango azo komona makambo na mokili, mutu tango azo yoka makambo na mokili, makambo mutu azo yoka na makambo misu nezo mona ezali ko permettre mutu à se créer ou soit à envoyer ba information wana na niveau ya âme na ye. Maintenant ba information na tango ekende ezokende directement na kati ya pensée ya mutu. Ba information na tango efanda na kati ya pensée ya mutu, mutu akoma ko méditer sur ba information wana, ba information wana ekoya ko affecter maintenant ba sentiment na ye pe ba émotion na ye. Maintenant soki ba information oyo ya affecter ba sentiment pe ba émotion ya mutu, omona eye ko repousser ngo na niveau ya volonté ya mutu. Volonté ya mutu nde place ba décision ezwamaka, nde omona mutu akomi maintenant na point ya ko décider abiki na osala likambo na osala likambo nyonso wana ezowuta wapi na makambo to ba information oyo ezalaki enregistré na kati ya âme ya mutu na niveau ya pensée na ye. Donc l'âme de l'homme est quelque chose de très très important oyo il faut biso nyonso toyeba comment nourrir l'âme afin que makambo oyo ezokota na kati ya âme soki eza ya bien
et affecter pe bomoto na biso et affecter pe ba réaction na biso na ba attitude na biso de façon epesa gloire na kombo na Yesu Christo. Donc eza vraiment tellement important na ebite soki jusque là bandeko bazolanda biso bien. Yango moni makomi ya Nzambe ezoloba ke c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. C'est que ata po munoko no eloba il faut ezwa ba information à partir ya mutema na yo. Oh mutema nena bando loba eza o eza na kati ya poitrine na yo te, mutema ezali ensemble ya esprit na âme. Maintenant plus précisément cœur ezozala rempli wapi na niveau ya âme ya mutu, centre ya personnalité ya mutu. C'est-à-dire que soki âme ya mutu ezali rempli, c'est alors que munoko ekoloba, c'est alors que maboko ekosala, c'est alors que mutu ako réagir to mutu ako agir par rapport ya oyo ayoki to oyo amoni oyo ezalaki rempli na kati ya esprit. Maintenant so tozongi na passage oyo toutaki kotanga, ozomona makomi ezoyebisa biso concernant serpent oyo ayaki kotenter Ève. D'abord, qu'est-ce qui s'était passé na jardin? Nzambe akeli mutu, atie mutu na kati ya jardin afin que mutu a cultivé jardin, et puis ekola Nzambe asalaki provision mpona mutu, apesi mutu ba directive, apesi mutu ba instruction, ayebisi eloko nini mutu akoki kosala na eloko nini mutu akoki kosala te. Ezaka lokola nini toza na mwana yo, oza na mutuka, opesi mwana mutuka, mais oyebisi eke no na mutuka boye po okumba o malamu, tala mutuku ezaka boye, tala mutuku ezaka boye, yo faut sala boye, osala boye, osala boye. Pourquoi? Parce que pour a maintenir mutuka na bien, opesi comment est-ce que ko gérer mutuka to ba bien moko pesi mono salier confiance, mais opesa e ba instruction de sorte que a maintenir biloko yo opeseli lango confiance. Alors mwana soki alandi ba loi na ba directive opesier, au moins que eloko wana ekokoma source ya bénédiction pona ye. Pourquoi? Parce que eko progresser et puis eko bénéficier plutôt eko profiter na ye moko. Alors Nzambe pe na likanisi na ye pe na bolingo na ye tango apesi mutu jardin d'Eden a placer ye na condition ya vie moko ya bien, Nzambe alinga ke mutu a maintenir standard wana ya vie. Yango moni Nzambe apesaki ba instruction. Ba instruction wana eza connu comme ba information oyo Nzambe apesaki, de sorte que mutu soki azo se référer na ba loi ya Nzambe, soki mutu azo se référer na information Nzambe apesaki par rapport ya gestion ya jardin, mutu akoka ko maintenir en état, et puis mutu ayeba ko progresser afin que a vivre vie moko heureuse. Mais maintenant Dieu constitue maintenant une source ya bonne information pour l'homme, information oyo ko sunga mutu à vivre en paix, à vivre en abondance, à vivre une bonne vie. Mais maintenant mutu tant Nzamba zate, Satan maintenant zoya avec une autre information. N'avez so bande ko bazo comprendre. Satan est maintenant avec une nouvelle information. D'abord, quand Dieu a donné l'information, ces informations ici sont allées directement na kati ya pensée ya mutu. Maintenant, aussi longtemps que mutu bande ko garder penser, abandon ko garder ba information to ba commandement Nzamba peseke, et puis aza ko appliquer ngo, au moins mutu azaki toujours na jardin et puis heureux, azo gérer biloko nyonso selon ba directive Nzambe, selon volonté Nzambe, selon pensée na vision ya Nzambe. Alors, mais du moment où mutu maintenant ayoki deuxième voie ya diable, no linga bande ko balanda awa bien, Nzamba pesi ba instruction oyo eko profiter na mutu. Maintenant, pendant que mutu ande ko sela ba information na ndenge Nzamba pesa ki mutu azo vivre en paix, mutu azo vivre vie moko ya joie, paix et abondance. Mais maintenant, quand le diable est venu, comme c'est un destructeur, aye maintenant koluka ko rouler mutu to ko boto la bozu oyo mutu azaki nango ko détruire vie ya mutu. Mais aye na sens yé pa yé na information. Aye maintenant l'information moko eza contraire par rapport à information Nzambe apesaki mutu. Nous avons parlé sur information comme si non c'est référé à une information comme une instruction ou soit un commandement. Alors diable peut aye na information na musu. Donc diable a comme le quoi une deuxième source d'information, mais avec une information qui est négative pour l'homme, c'est-à-dire que l'information où il détruit vie à mutu.
Maintenant ntango aye na information wana apakoli yango mafuta de sorte que e apparaître bien na misu ya moto. Donc c'est-à-dire que ezaki information moko ya mabe mais alatisi yango elamba de sorte que e apparaître bien. Ndeko na nga ya mwasi, ndeko na nga mobali, ata na moya lelo diable soki alinga séduire yo na vie, diable soki alinga détruire vie na yo, jamais akoyela o proposition oyo à l'œil nu emonanaka ya mabe. Akoluka toujours aluka voix moko oyo ekoconvaincre yo omonamaki likambo eza malamu. Mais siko soki oza kose référer na volonté ya nzambe te, na makomi ya nzambe te, omonake ozala facilement po ozala plutôt rouler, ozala facilement et ozala très facile pour na yo ozala dupé par le diable et puis on se retrouver au perdre au nyonso nzamba bongisa pour na vie. C'est ce qui s'était passé. Écoutez-moi très bien. Maintenant na kati ya jardin tant au diable a yé, qu'est-ce qu'il a fait? Il a commencé, il a initié un dialogue avec la femme. Donc c'est-à-dire c'est la même procédure que Dieu avait fait quand il fallait donner des instructions à l'homme. C'était un dialogue. Dieu est venu parler avec l'homme, lui donner des instructions, lui montrer comment est-ce que l'homme peut faire dans les jardins pour maintenir ses standards de vie. Maintenant, le diable aussi vient avec la même procédure, mais azui malobanae o ezalaki négatif, abalulengo et apparaître malamu na miso to na matoi ya mwasi. Mais na point liboso na olinga o comprendre comment est-ce que penser à mutu et eux à la nourrir et ali par l'écoute. C'est-à-dire que mwasi maintenant à 8 ans a pesi matoi na ye pas diable. Maintenant diable a commis ko lobela ye makambo o ezo paraître bon mais a bonté en soi. Ndeko nanga diable so alinga séduire yo lelo a mibimisaka na lolenge ya makambo bien. Mais objectif na ye ezali ke a séduire yo de sorte que okwea na libunga. Oh, tango okwea na libunga o père de bénédiction nzambe na bomo ina. Maintenant, à force ya kopesa matoi n'est pas diable. Diable maintenant abandi koloba. Abandi kopesa ye ba information oyo ezali opposé na ba information oyo nzambe apesa ki. Maintenant, à force ya koyoka ba information ne komi kozwa place mingi na pensée ya mwasi, alors oyo nzambe apesaki ekomi kobunga na pensée na ye. Je veux que vous compreniez un peu cette logique. Eza ndenge moko eza na ndeko moko ateyaka biso moko mosusu alobi soko oza na verre eza rempli na masanga oza na posa sans pour autant jeter masanga wana, mais masanga wana ezala remplacer na mai abe osala ndenge so babiso ke babite kozwa verre te ko bwaka masanga si moche mai babika ke no sala ke masanga wana ndenge eza na kati elongwa mai koma na kati ya verre osala ni. Alors bato bele bakoka ko répondre te nde moteur zo yeso abiki non soki verre ko eza muke eza ya quelques centilitres, alors il suffit ozwa peut-être bidon ya 5 litres ya mai obandi ko verser mai wana na kati ya verre ekola quantité ya mai eze belé omona ke ekoma mina ko sopana verre ekotonda ekodeborder ekoma ko sopana, mais à force mena ya ko chaka ka mai zo konje ko cha mai kwa mai eleke belé quantité ya mai eko finalement eko silisa masanga na kati et puis verre etikala rempli na mai. C'est-à-dire que eza pratiquement même logique oyo esalamaka tango opesi matoi no epa diable obandi koyoka diable kolobela yo ndenge mwasi asalaki Eve ayoki tellement diable. Maintenant tellement dialogue ezwaki temps maintenant etondisi pensée na ye, alors oyo nyonso ezalaki ya bonzambe na kati na ye ekomi anéanti ekomi effacé. Maintenant ekola maintenant pensée ekomaki rempli na ba parole moko négative ou ebandaki ko apparaître comme positive alors que en soi ezaki nourriture ya bien te. Alors pensée en moi c'est komaki déjà rempli na biloko moko négative to na ba information to instruction moko négative venant du diable. Maintenant après que pensée à la rempli eloko ni eyaka ezalaka action. Mais qu'est-ce qui s'est passé après avoir koyoka? Parce que moi si asuika na niveau koyoka te. Après koyoka Bible lobake tango atali mena fruit wana amoni ke fruit wana ezo plaire misu na ye.
na verset 6 ya chapitre 3 ya Genèse avec amoni ke eza ezoko plaire na misu nde ayeme na ko poser acte. C'est-à-dire que eza na deux sources, soit aux autres informations par nzambe, soit aux autres informations par diable. Maintenant ba information na po ekota na pensée na yo et affecter pensée na yo, eza na deux voies. Eza na nzela ya oyo ozoyoka et puis oyo ozomona. De façon oyo âme ya mutu ezaka nourri. Or na début na ndoyo somino ke soki nzoto na yo olie songo biloko ya mabe, conséquence ezalaki nzoto wana ekobela. Soki biloko wana eza na poison, conséquence ezalaki nzoto wana ekokufa. Maintenant ça va de même avec bomoi ya mutu. Soki pensée na yo ezali nourri na makambo mabe oyo ozoyoka, na makambo mabe oyo ozomona, makambo wana a force ya oyoka ngo pe a force ya komona ngo ekoaffecter pensée na yo négativement. Et puis maintenant cette pensée, quand elle devient négative, ekosusciter ba sentiment na yo na ba émotion na yo to ekomatango na to moko oyo ekopousser yo opposer acte. Maintenant l'acte que tu vas poser ekozala par rapport aux informations que tu as enregistrées dans ta tête ou soit dans ta pensée. Ne omonaka biloko esalaki molimo mutu ebungi. Pourquoi? Parce que il y a une relation directe entre l'âme et l'esprit. Makambo âme eza ko encaisser. Soki eza ya mabe eko affecter esprit ya mutu, eko bungisa esprit ya mutu. Makambo oyo âme eza ko encaisser. Soki eza ya mabe eko affecter pe nzoto ya mutu, parce que nzoto ya mutu e posaka ba acte par rapport ya ba information o azozwa eza na pensée. Or tango poser acte a supposer que ofandi na ba miyibi mingi. Masolo oyo ozoyoka eza kaka o ba miyibi nde bakenda osala baku. Makambo oyo ozomona na misu eza kaka biloko miyibi baoya na misu, baoyiba bazoya na misu na yo. Misu no ezomona oyo miyibi bazoyiba, matoyi no ezoyoka masolo miyibi bazobeta. A force ya komona na a force ya koyoka biloko eko affecter pensée na yo, okokoma ko méditer na pensée oyo de façon consciente ou inconsciente, jusqu'à point que tango koma rempli totalement, pensée ne komi rempli na makambo yo ozomona pe ozoyoka o eza enregistré, alors okoma na point ya poser acte. Nous omona Bible ezoloba ke les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Bazo corrompre ndenge ni. Pourquoi? Parce que yo mwana na nzambe omi exposé na bango. Ozo pesa bango chance ya ke ba nourrir âme na yo na makambo yo bazo loba. Ba nourrir âme na yo na makambo bazo sala. Misu ne komi témoin ya biloko ya mabe. Bato ne komi témoin ya makambo mabe. Yango eza ko affecter yo. Donc eza nourriture ya mabe. Oyo mema destruction ya âme na yo, ezo mema destruction ya esprit na yo. Pourquoi? Parce que oyo âme na yo etondisami nango ezo sala ke munoko na yo eloba okoloba ya mabe, esa ke maboko no esala ekosala ya mabe, nzoto no esala ekosala ya mabe, ezo sala ya mabe. Pourquoi? Parce que pensée na yo eza rempli na biloko mabe. Biloko mabe eza po nini etondi na mutu na po nini? Parce que opesi temps mingi na diable à nourrir âme na yo. Yango bana nzambe, il faut tout ça la très attention na makambo tozoyoka na makambo yo tozomona. Donc en bref, makambo tozoyoka na makambo tozomona yango nezo constituer nourriture ya âme na biso. Alors soki tokozala nyonso toza komi exposé na makambo mabe ekota na matoyi na biso, tokoma na misu na biso emona omona ke eko affecter bon moto na biso, eko affecter personnalité na biso, tokoma osala ka makambo mabe et puis toko perdre bon moyi na biso. Vie oyo nzambe abongisa pona biso po to vivre to bila kana moyo to mona ngo ezate. Pourquoi? Parce que tozala totalement dérouté ndenge Ève après avoir koyoka diable na komona oyo frappaki na misu na ye, akendaki na libungi pe amemaki libungi oyo epa mobali na ye. Ndeko nanga, etant que mwana nzambe,
eza na biloko oyo il faut misu no esepelaka na kotala epuis eza na biloko oyo misu no ekoki kotalaka te. nakopesa ndakisa ata batelevizio oyo tozotala toza nango na bandako eza na baprogramme ebele oyo ezali vraiment inspiré na diable. baprogramme ebele oyo ezoleka na batelevizio eza inspiré na diable. yo mwana nzambe okoki kobandaka kotala kaka baprogramme nyonso te na tv po eza na baprogramme mosusu na televizio eza vraiment malamu te mpona mwana nzambe atala. okomona ekoaffecte mémoire na yo, ekobebisa vie na yo. alors il faut ça la sélection ya biloko okoki kotala na télévision mpe biloko mosusu okoki kotala te. eza meme na bafilme mosusu oyo bazotekela biso na bavideothèque omoni eza vraiment approprié te mpona mwana nzambe kotala. nakopesa ndakisa bafilme lokola bafilme pornographique. ndeko na ngai ntango ozotala babiloko oyo ata oza yo moko na kati ya ndako, baimage ozotala ce sont des informations oyo ozotinda na kati ya pense na yo. plus que ozotala yango yango mona mwana nzambe mosusu azotala tema biloko ozosango en cachette mais eaffecte pense na yo à point que okomi na posa opratike makambo oyo ozolinga osala. omona eza na bato mosusu bien kaza marié mais tellement atala babiloko oyo trop akomi na point yake apratike peut-être mwasi na ndako akokoka kosala oyo amoni na télévision te. ce sont des choses il faut nayebisa bino franchement to mobali azokoka kosala biloko mwasi amoni ete na bafilme wana. mais na tellement eza biloko esi etondi na pensée na ye akomi na désir apratike ndenge ye amoni na bafilme. aoluka nini? aluki abima libanda. pensée na ye ezake abima libanda ameka kosala babiloko ye amoni na filme. pourquoi? parce que diable amena okoma kopousse ye par rapport à information esi etondi na pensée na ye aluka kaka pratiquant ntango osala yango obungi na vie na yo. il y a des livres oyo mwana nzambe akokotanga. balivre mosusu so otali kaka message contenu ya livre omonake ezomemona logique moko oyo eza vraiment diabolique. balivre mosusu omona eza vraiment eza koédike mutu te mais plutôt ezomema yo na bapratique moko oyo nzambe akoki kosepela nango te. c'est-à-dire que mwana nzambe ata soko olingi otanga livre nayebi ke na encourageaka bato mingi na kotanga parce que lecture esalaka ke exerçaka mémoire na biso eyeba kose concentrer na makambo eza exercice moko bien mais il faut ça la choix ya balivre. eza balivre okoki kotanga etake mwana nzambe na balivre mosusu okoki kotanga te. eza na bamagazine okoki kotala na bamagazine okoki kotala te to mpe kotanga na okoki kotanga te. eza na balivre mosusu lelo to bamagazine omona sur 100% ya bafoto batie na kati eza kaka ya bato baza mitakala. vraiment ndeko na ngai yebisanga babiloko oyo ekobénéficie na bomoi na yo na nini, ekoapporte eloko nini ya positif na bomoi na yo. c'est-à-dire que nde façon oyo mémoire na biso ezozala nourri du jour le jour. eza makambo ebele misu na yo il faut pas ewumelaka na kotala. eza babiloko mosusu peut-être okani te otali yango mais soki omoni ke eza biloko ekopesa nzambe gloire to ekoki komema yo na libunga en tout cas il faut pengwisa misu na yo na biloko wana na mbala moko. il faut mwana nzambe ozala mpe souple. lisumu il faut toyekola koma ya kokima yango parce que soki toyebi kokima lisumu te on n'est pas aussi fort que diable. diable akoki koutilize bafaçon nyonso akosala mpona kaka akweyisa yo. alors il faut mwana nzambe ayeba ke biloko soki na umeli nango mingi fin nango ekomemanga na libungi donc omilongoli na biloko wana mbala moko. makambo so na yoki so na umeli koyoka ngo un jour na koriske mpe nakoma mpe koloba lokola bato. eza bato mosusu place afandaka eza kaka bato baotonga bato. ndeko na nga ata balobi kutu ke yo oza le plus saint mais je te garantis à force ya ofanda na bato batongaka bato un jour yo mpo okoma otonga. nde place bible ezoloba ke les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. c'est-à-dire que ezobanda na moko ekomi na mibale. lelo oyoki ofandi ya linganga ya batongi, lobi ofandi ya linganga ya batongi, lobi wana ofandi ya linganga ya batongi, moko mosusu baotonga yo poche liloba. donc yo poche liloba ali moko mosusu yo mpo oke mpe na ndako ya mama ba Sylvie obandi mpe kotonga Antoine. ozo comprendre? donc ezobanda malembe. pourquoi? parce que eza semence ya diable mais ezoya na bavoie différente. eza na baami mosusu na vie il faut se séparer na bango parce que soki ami oyo bien que bokolani peut-être quartier moko, bien que peut-être aza collègue botanga na ye
mais soki azomemela yo toujours makambo oyo ezopesa nzambe lokumu te, azoyela baproposition oyo ekosunga bomoi no ekei liboso te, ndeko nange foka bwana ye. Pourquoi? Parce que baproposition oyo azoyela yo, baide oyo azoyela yo ezali inspiré na diable. Ye akozala conscient to akozala inconscient, mais diable aza koutilize akoma lokola source to voix ya komemela information. Alors information ntango oexpose matoi na koyoka e affecte mémoire na yo ememi yo na libungi. Donc bana nzambe fo bazala enseigner na biloko bayeba ke bomoi na biso eza bomoi moko fo to protéger ngo malamu, matoi na biso eza matoi moko fo to protéger ngo malamu, misu na biso eza misu moko fo to protéger ngo malamu. Sinon te toza ko nourrir yango na ba nourriture oyo ezopesa nzambe lokumu te, ba nourriture oyo ekoboma bomoi na biso na mikolo ekoya. Nzambe na ngai asunga biso to comprendre makambo oyo. Ame ya mutu ezali centre ya personnalité na ye. Personnalité ya mutu bayeba yango mena tango mutu akomi ko s'exprimer. Expression ekozala verbal, expression ekozala pe na ba actes opposés, expression ekozala na ba réaction ya mutu, expression ya makambo eza na kati ya âme na yo ekozala na attitude ya mutu. Donc attitude to ba parole to ba acte opposé ezali ka expression visible ya ba information oyo ezali rempli na kati ya pensée ya mutu. Maintenant ba information soki oumeli na kati ya pensée, souvenez-vous na lobaki na kati ya pensée toza na oyo tobenga conscience na subconscience. Ndo omona ke mutu so akomi affecté na biloko moko eza négatif, maintenant soki eza na kati ya conscience na ye, omona na une certaine mesure akoki ko se contrôler. Abimisa mabete akoki ko se contrôler, c'est possible parce que conscience nezo sala akoki ba on abimisa ngote on abimisa. Mais maintenant ba information wana ezalaka en tout cas eza eloko moko efalaki na liteo na te ya kango mo mulai parce que eza makambo ebele na expliquer na kati, mais nzamba sunga biso to comprendre eloko parce que na kati ya pensée wana ne tolobi ke eza na conscience na subconscience. Ba information oyo nyonso ezokende na kati ya pensée ezalaka exécuté na conscience ya mutu, mais ezalaka moi j'ai dit magasiné na kati ya subconscience ya mutu to na kati ya na partie inconsciente ya mutu. C'est-à-dire que tant que ça magasiné kuna information avait bima et bima ye na conscience ya mutu e checker et le oni ekoloba. Donc deux places au monde mutu ko contrôler bon moine tondi na makambo mabe, mais à contrôler place bo ya sali semblant, à vivre hypocrisie. En fait, c'est ça l'hypocrisie. L'hypocrisie, c'est-à-dire que faire sortir ce qui n'est pas en toi. C'est-à-dire que na kati na oza makambo mabe, mais osali l'hypocrisie, c'est-à-dire que na niveau conscience na yo osali fort nzoto na yo to munoko no e exécuter lo kamalam, alors que oyo kanisi na mutema no vraiment oyo kanisi na kati ya pensée na yo eza mabe pona mutu wana. Maintenant omona yango mona bato neti ba mela masanga, so ameli masanga e kwa so tango mutu ameli masanga to aza na se ya influence ya alcool, omona conscience ya mutu ekufaka. Maintenant so conscience ya mutu ekufi, maintenant subconscience to la partie inconsciente ya mutu e bandi ko bimisa ba information nyonso mutu a magazina. Est-ce que vous comprenez biloko? Maintenant eza bato mususu pe tellement zaneka déjà vraiment affecté en mal na ba information mabe, au moins ata de façon consciente, plutôt de façon consciente azo bimisa ka directement. Mais bato mususu à cause ya hypocrisie ako bimisa loko ya apparaître bien, mais alors que na mutema na ye ba motivation ozo sa ki aloba likambo eza ngo ya bien te, mais à ça l'hypocrisie a mis malam, c'est-à-dire que a masqué nani pensée na ye eza kaneti ya serpent tango zo so na Ève, c'est-à-dire que pensée na eza ya mabe ya ko détruire mwasi, mais a masqué eloko oyo a bimission na façon musu et apparaître bien, alors que but na yeto objectif ezaki ke e détruire mwasi, mais tellement lambi yango et bimi loko a bien, mais suka nango ko ezaki déjà na poison et bomi mwasi, c'est-à-dire que mimi mwasi na lubungi. Donc babilo kongo ezo kendende nengwana. Alors conscience ezo sala ke mutokoki ko netoloba en anglais ko assess makam, c'est-à-dire que au checker on a bimisa to jouer na moi hypocrisie. Mais maintenant soki okomi na état ya inconscience, c'est-à-dire que ou soit muta betio mbata to muta lobilo likamwa mabe osiliki, maintenant na se ya colère
tellement okomi déjà influencé na colère omona ke conscience ya moto ekufi eloko nini ekobima eloko ebima eza bainformation oyo eza amagazine na kati ya subconscience ya moto eza lokola moto apesi yo kanda moto asiliki ya likambo omona moko réaction na yo ekozala produit direct ya oyo eza amagazine na kati ya subconscience na yo. Or subconscience eza kaka na kati ya pensée, donc eza concept moko un peu complexe, mais nakanisi ke saint esprit azosunga biso to comprendre makambo oyo. En bref oyo nakolingaka bo retenir ezali ke toyeba kobatela ame na biso, parce que ame na biso eza centre ya personnalité na biso. Soki tozali affecté na biloko ya mabe mingi, ba réaction na biso, ba action na biso, ba attitude na biso, ba parole na biso eko reflecter kaka oyo ezali amagazine na kati ya pensée na biso. Mais soki totondisi pensée na biso na maloba nzambe, na mateya ya malamu, tozo nourrir pensée na biso, tozo nourrir âme na biso na liloba nzambe, na ba conseil ya bien ya bato, na ba conseil ya bien ozouta na Bible, omona ke bomoi na biso pe ba action na biso, ba réaction na biso, ba attitude na biso, ba agissement na biso ekozala pe malamu kolandisama na oyo tokotisi na pensée na biso. Yango tolobi la nourriture de l'âme, c'est quelque chose de très très important oyo biso nyonso fallait to comprendre, oyo biso nyonso il faut to comprendre, de sorte que to vivre vie moko ya prudence par rapport à makambo tozoyoka na par rapport à makambo tozomona. Eza na basi mususu, c'est-à-dire que oza mon Christ, mais habillement na yo eza vraiment dignité ya mwana nzambe. Tango ozoleka na nzela yo oloba peut-être bon alati nanga eza fashion, oui, mais ozo tinda ba information moko négative na mitu ya bana na nzambe belé o ba omono po biso azolata mabe mayeti na église. Oui, yo ko oloba bonga na lati nanga o na nanga innocente na lati nanga, mais tango lati ba parti no ya nzoto zomona bato o bazomona na kati ya église, tango omona peut-être mabe no libanda, tango omona peut-être mutaka no libanda, to sous-vêtement no libanda, diable a saisi opportunité oyo po a envoyé to atinde information moko négative na mutu ya mutu oyo amoni yo na état oyo. Ozomona ke information na négative et comment méditer na kati ya pensée ya mutu oyo et bandi ko créer une deuxième personnalité na kati ya mutu oyo. Mutu akomi ko koma affecté na négativité wana. Pourquoi? Parce que na nazaki occasion de chute ezaki yo ma sœur. C'est-à-dire que ata elate na biso bana nzambe biloko nyonso faut bongisa de sorte que non seulement to quoi ça m'a pas batute, mais biso pe to koma occasion de chute ya batute, to koma source ya ba information négative na ba pensée ya batute to na ba âme ya batute. Alors soki ka to yebi ko batela ko liesa âme na biso ba pensée na biso na biloko bien, o mona ke to ko mener vie moko dini ya bana nzambe. Nzamba kozwa lokumu atata ontozo loba, atata ontozo swana bato, atata ontozo ko agir, atata ontozo poser ba acte, atata ontozo réagir par rapport ya ba agissement bato mususu. Au mona ke to ko reflecter image ya Christ, parce que Christ azaki na pensée moko saine, pensée moko remplie na parole de Dieu. Yango moni makambo nyonso alobi batikali ko zoye na libunga te, atikali ko kweya na tentation ya diable te. Pourquoi? Parce que agardaki âme na ye saine, agardaki pensée na ye pure, et puis résultat nango monaki gloire ya koya, asalaki volonté nzambe, et puis ko sala volonté nzambe et memelaki e gloire. Vie na yo pe il y a une gloire qui t'attend, mais quitte à toi, quitte à moi, ya to mema vie na biso na ekenge na kobatela makasi, de sorte que tozala affecté négativement na sémence ya diable te, de sorte que to sala oza volonté nzambe, et puis obéissance ya parole nzambe to volonté nzambe na bomoi na biso ekomemela biso gloire. Nzambe na ngai apambola ba oyo nyonso balandi message oyo, ba oyo bakozala peut-être na mituna par rapport ya message oyo. Comme d'habitude bokoki ko contacter biso, c'est votre frère JC Maboshi Bope. Bokoki ko contacter nga na Afrique du Sud na Pretoria, bokoki ko contacter nga na numéro 0027 78 257 39 38. Tubandai kolobela sur la nourriture de l'âme. Je crois que Saint-Esprit kosunga biso to comprendre makambo. Soko za la question benga biso ba ope bazana posa peut-être ba koma mituna na bango na nzela ya Facebook, ba koluka biso na Facebook, kombo na Facebook ezali Bope JC Maboshi, Bope JC
maboshe okokomela biso mingi na Facebook to komaka plus na anglais, mais mutu nyonso aza libre okokoma na français, okokomela biso na lingala, okokomela biso na swahili, okokomela biso na chilu